Na ye penda pona batumi balé le loi. Na ye pona yo Serge Makaku o babenga soki seleo na yeli na yo après la kolonga pa na ko kende waza muno ko tela lokola potali bumanta babogisi soki nani bo simbi kote ba simba katena lo baganga boko meka na le roi de la forêt so ngala suna mokilité mukolo moko boya chef Melise 4 na ki mukolo na tali mona moko boya sida se umeli mbebo kauki soki bogisi au fin nanda ko na mino l'équipe pona ko loba mabe le roi de la forêt. Bonjour à tout le monde. Ndebiso to loba la portugais botard donc ba mbote na bino nyonso bozolanda biso na minitio na site na bino bolingaka mingi Adricha Sénateur News TV o etala maka monde entier bozo benga bozo sepela na ba image malgré tout autant ko sala mo absence na expliquer ki bino mokileza ki to côté po to travailler na ba cameraman na Congo. Donc partenaire na biso officiel o bino boyebi atika ka biso te atiaki ba moyen na EG to kende Congo to sali 2 mois talaka 2 mois la na flat. 2 mois aux anaba journaliste bolala na flat ko lia ko mela déplacement tout John Dux Longo ya za bongo na États-Unis na yebi kaza déci vraiment poto utaki ko sala perte na ndenge ya Congo poto travailler na ba journaliste na ba cameraman to yeba ki ba position na bango ti to sala ba image na ba tuminene le roi de la forêt les grands formateurs papa formidable to sala ba émission na bango to sala ba émission na ba to belé mais balakisi biso mtea mabe ba cameraman ba image monanité yo la ese bango tika la zonga nakutana na Christian Chibangu le réalisateur international auto zarane na Angola na travailler na muki et puis na zonga na décembre bongo na Congo allez tout on est sur mon équipe complet na makamna biso tout ezo kita na ndenge ya Kinshasa wana toza suna ta ko pesa mu espace te pour te comprendre que to pesi bata Kinshasa makambu me mtea mabe vers biso pour beka to utaki Angola. Bah, le bébé équipement la biso complet ça déjà prêt. Et ça que non partenaire na biso John Dux Longo azalaki un peu moins mukie na makambo belé tant pena ya ko sala makambo wana ezalaki te. Mais bientôt bokozwa biso moko pena na ba équipement na biso nyonso bokomona makambo. Prochaine tolobaki na ne sali 6 mois te mais makambo za okondima ti. Et ça les seules chaînes où uta na Angola et qui ta ti Kinshasa na ba journaliste. Boke bo sali be mission et puis bo zongi Angola bo zonga lisu Kinshasa. Toko banda bongo te avant na banda nanu na ebike nazana sanga mawa na otiko Pedre moko ya mista nga tokola na e na ndenge ya baso to nga na yaka Angola na komaka so na kutaka bango wali wa yebani so mobima yebani presque na balwanda lelo samedi na ebike corps na ye Ezobi m'a déjà partir à 17h, nga la 8h ko kendete po moi contre te salami ba ko kundango lobi nazo le loka na musika masa na ngai wali donc nzamba zo molimo na ona kimia soki na lobe on émission pona bolingo to zaki na ngana yo na pesi bambote na batu tu balingaka biso o basutenaka biso na ndenge ya Angola na bandina Nikoka il est formateur des boss et des idoles. Et pourquoi pas Mahomonde Zolimière congolaise, Mahomonde Zolimière congolaise. Moutoaleki azate pa makambo ya pasi to uti na Kinshasa mais yo comme ça quand facile. Mahomonde Zolimière congolaise. Na pesi batu tout o ba soutenir chaîne mbote Koko Maleka prêtre. Koko Maleka prêtre donc aza très mystique phénomène qui est en Zetambongo. Phénomène qui est en Zetambongo baba tambola na visa na poche. Vitesse à ma benne à Katsamboka. Pourquoi pas docteur Marcelo Sadi le savant noir? Babi le seul moutoua yana qui sa sida la Katsangola batulelo sida ba comme bango sarana po sida penam ta zone solution c'est docteur Marcelo Sadi. Azala kaye moko ta zakana bureau na biso mobimba. Ba chef to Sukama, ba Percy Sukama. Ba chef Mikangano double brassard azala la mokila zakana mai. Ba oncle do Dabino tout staff ya docteur Marcelo Sadi na pesi bino bambote. Babile on lo batro. Ngana za mwana o aza formé na ko le roi de la forêt Adricha Sénateur. Babenga nga contre esprit. Na ye penda pona batumi balé le loi. Na ye pona yo Serge Makaku o babenga soki seleo na yeli na yo après la kolonga pa na ko kende wa aza muno ko tela lokola potali bumanta babogisi soki nani
Bosimbi côté basimba raté na lobaka nga. Bokomeka na le roi de la forêt so nga la suna mokilité. Pour nga komeka na le roi de la forêt, ba bia toza homme politique na toucher na yo. Ba les akop na nga na sala rapena yango wana. Na yé vraiment, na ebité Christian Chibango réalisateur international. Ayeba triche sénateur nenga yela na makambo yo. Bolobi tout la tali bino na bi batuyu. Basa pina ba succès. So pina bina landa banga lo wana fula ba po mission na ngeta la mara trop. Nga adriche batala nga trop la tali skola landa Serge Makaku moko boye. Mukolo moko boye ya chef Melise 4 na ki mukolo. Na tali mona moko boye sida se umeli mbebo kauki. Soki bogis. Au fin nanda ko na mino l'équipe pona ko loba mabe le roi de la forêt. Mais na ebi ke tozo tchana moi image tozo ngela bino. Christian Chibangu balancer biso na bongo tozonga. Botiki bacho ebele pour permettre à boya awa. Donc ça a fait la dino. Même que boye pour la la bonne musique, pour la ligne RDD, pour la discussion de poulet ya qui le roi de la forêt. Tout est là, on a pas de poulet et là on a dit le roi de la forêt. Donc le gars qui n'a pas papa. On y
Voilà tozongi bino botomo na ba image Christa Chibanga otiko tshela bino na benga ke réalisateur international pas intelligent. Donc hier soir zo sala makambo na ye faut comprendre vraiment que non mobali vraiment katanga na Kishasa pour le ba tu ba froda na bango kopa mingi ba yiba na bango pe kopa na balabala ya kaka koma neka bi filma yango mona zo filmer mutu ezo monde brique et beli bien te panzani 46 fois. Donc Christa Chibanga vraiment ba tu bazo sepena na be mission na ba otala partout bazo comprendre vraiment que image oyo Angola pende zo pesa bango donc ezo sepena quoi. Donc toza bongo na salon Choucha Lumière petite sœur propre donc yeto zalakana ya zape concert na biso donc Choucha Lumière à Luanda au salon na ye donc tozalaka wana makambu tout au moni sozo mona basuki kitoko bozo mona ba makamba danger bo donc grâce à Choucha Lumière na batu tout azakana bango lokolo ba platini hein donc yeso a simbio suki au sentir pena que na makambu baluki ozo mona pena José Mouvanga pena donc au sentir que non donc petite sœur monso a simbio ka suki a tio tentir ma makambu bongi tozongi tokozonga lisusu tokobongisa donc na lo bakaka na bana tu ya wenge musika maison mère na biki ba pelle na bino leke tellement trop ngala la rati ba bilion na zamba soko moni alala fungoli munoko quand ça ka zo seka lem so zanzala ndem tetele misi ebongo donc biso tozala toujours prêt donc et puis ba benga biso ba commando breveté ya Werason et lo balango mon vieux Willy Passem yazala ka bongo la trésor on est na Paris ba benga nga commando breveté. Donc biso de mara pas en pambate so mon adresse sénateur abimi donc c'est que ma problème est na kata mboka na banana liboso na mono alibabe mwana libabe batu tout babima na maison mais na bata vocal moko bazana via bien bazana ben part batanga makakombo pour la reconnaissance c'est le roi de la forêt yo zala libabe bando longwa ti lelo to yeba position na yo te ozalaka wapi okoma wapi kaka bilobela yoka ti lelo so lobi ke papa na yesa di ke rol biso to yoka mtana passe to yoka mtana passe to koende ko encadrer yo kaka donc to yoka biso mtana passe po yo ndenge ozawana na bana tout babima pa wera oza mwana oyo yokisa wera soni ozalaka na succès te ozalaka na makambo malonga te to yeba pe position na yo te osali ba featuring partout osali ba featuring na batu nyonso mais ti lelo ezo simba kaka te oya maison mère mokili bombo baboya yo mawa ya Werason ke sala ke bayamba na maison mère oya salité oya bata ko kata pour la sama pekate répétition moko le kaka na la zamba bwe pa mulungele ko bosana olongola elamba me batu baganga ondie mutache plante abuja na sama peka batu bagangi osutumuki bazogangela ngo zongisela mala nzoto biloko la tout le roi de la forêt supportant supportant qui pataka petit a luka to sanini oza le chèque olongwa wenge musika maison mère et bila longwa maison mère tande bana mike ba beta yo ba roi David ba brigade ba kene ba beti yo ti okimi bango mais soki ezaka yo longwa ka maison mère bila tikalaka na ndimi te benga ba yo kimi sai oza l'échec mutozo kumsa di ke role ataba ndundu botikala okena yeti muto bokena bokumsa di ke role oza tala nzembo batu bayebi te o bagana rumba moko beta boyemba pa di ke role o batu bayebi ke c'est le Serge Makako abima kuna le roi de la forêt lokoti yo ozaki muto binaka na bibembe ngana ebaka yo obande ko sala animation na bandal na bibembe so mutakufa longola bilambo beta ba manzanza. Le roi de la forêt Zuyo a commission aux Zalaki. Premier test na na kati ya maison mère. Oya le roi muto ba tchana fiche à pepe kale à corter ya mengu mengu. Mais na mawa le roi de la forêt ba zuwa oka po sala musala. Le lingo bima ingrat. Olo ba ke yoza mwana ya di kerol o kutu atanga mo kadriche na leke na succès ayebaniti. So du coup tezalaka ta ozaki muta chance. Les msunengo le kana nzela ya mbuta le casse pour album na wana attention obi salaka succès mais oyeba na kaka ati ba oyo ko mawa olekina ba orchestre soit disait siko bima ata bandundu ba mema yote ata musique à quartier botikala ko beta te concert à quartier mais muto a memi ba Zénith de Paris a memi ba Parc des Princes a beto ba Bercy à l'action de balingaka moi sa poto à l'action ndenge ba zwaka
visa à poto na passeport à passer passeport aux alara pas même matin la carte sur la mapa na boulangerie o le kana te volo ba que etali biso na nini et puis na ebisi bino batu bosangani ne bo sala dynastie les barquets simbaka po mutampoka zala kité dynastie soki bosana mutampoka na Serge Makaku boye ba ke album wana ekosimba te. Et puis ceux qui vont salir l'album, on a pas beau contrer les rois de la forêt. Na ko tinde la bino héritier pour mikolo to ko mika bongo saka na biso da tinde liwa wata pour mtako beta bino ye wana. Bo sala musique na bino. Na ndenge ke no bo sepelisa ke no bo bengani bino na bino bato bo leka pa les rois de la forêt. Bo sala album na mais ceux qui vont salir yango pona ko loba mabe les rois de la forêt to ko luka ko kwa isa mto les rois de la forêt na ko tinde la bino héritier pour mtako beta bino ye wana. Ko tinde la bino wata mikolo bana to maison mère so moni batu baleka le bana ko tinde lo wata pour mta vide ba on carrière asali ke basangana po baluka force c'est héritier watanabi azo beta bango fimbu mikolo nenga muketi bomona teke mutu mo côté mo ba bimaki azo menacer pena wata tali bato to zana ba changa na erreur ndeni mutu yakoba ndako kitsa biso boye azongana makola père na ye tango wata ye boyo ka lisusu wata fandi wana aza wana okene bolaka yote kangiyo ozonga begombe na gombe kangi okoleka wapi aluki guerre na le roi de la forêt asel makamne ye moko soki bino bolunga bosala eloko na bino soit des soki dinaki doji soki nini na kotindela bino wata kopanza yango ozokisa batu soni ozoluko fingisa na baninga na yo bazaka bien na le roi de la forêt Gilles était lekio na vie lekio na makambu tout na succès oyoka da kritika wera Billy yo wana zonga lekio na succès lekio na vie lekio na nyonso oyoka da kritika wera na kati ya groupe ande boza muta chance te ezaka yo ozaka na succès te oza jaloux na baninga même toto sangala bango zolena bango ozokende kotongaka bango oza le seul misia tikala so leki na bandela leka mutu Thompson na kwanga na miso ya bato siko bato bafandi bayoka Serge Makaku aleki alobake nga mutu abimisanga toke na yo wapi esalaka pasi mutu akowanga na biso wata tobiko omwana tomesala tobimisi aza mpe na succès na ye bela wangani biso yo kende koluka émission mosusu osala bela loba bela kutu obeta pa wera te oza malchanceux oza mutu moko ozala na chance te oza na mpoka moko boye neti yo sele ato boyi wera biso etali biso na nini nga na ozonga Kinshasa na okoma siko na ndenge akini na kofaire souffrir bino na ese bino Angola mwa basite ya vitesse eza mwa malembe na kosala bino baémission na kini bokosoba mal à l'aise moko na bavi na bino bokotika kotanga akomba wera na ndenge mabe wera te mutu atinda omela C4 na kimokolo okoma ndiye pantoufle mutu akipa makambo nazalaka te otambolaka moi na poto kokeluka esika odefa bilamba bakabilo bilamba ese wera mutu atinda makambo wana sikoso makambo ezosimba te okoma na olokwa mutu bo bamelisa drogue koloba mopanzi baso ezobima nani yango mutu atinda makambo wana mpo yinaka wera problème na yo na wera ezalaka nini na famille na bino apart yo ndenge wera memo la poto ndenge akenda poto malheureux pauvre moko boye mutu banda vina asombe lamba te bakabelake bilamba yo de osombe lamba imbécile zoba yo na esili to ezaka premier avertissement na koyela o lisusu po makambo nde tokoma okende yango fo tokende yango tokoma yango ntina suka bokomba belenge no le roi de la forêt aza na bapeti na ye mpe baimpoli mpongo na impoli yanga na kofinga na makambo ya salite la bangaka ti nga na mama na impoli toye na wapa na yo no lisusu soki bogisi soki nani yo nanu bogisi yo nanu mise mwa pamba mise mwa tia longo kongo atika kotambola mutuka bien te mise mwa bakoma kombata mona mise akoma kombata mise so akomi kombata seka akoki miziki te bwande kodiembela na succès ya papa chéri oyo aza ministre ya président na ngai papa chéri Jibe Mpiana bando longo pa Jibe ndenge bamise so azaka longo pa le roi de la forêt ozosala succès yo de osala succès yo bogisi yo munoko etela lokola potali bumontaba side
kanga nzoto ndenge ozana ozopanza sida na poto. Na poto bakoma kotima yo. Na poto batu nyonso bakomprendre ke Bogis aza na sida. Les seuls musiciens banda musique na yo zaka na elonga ba protocole na ba modérateur etikalaka yo. Misa mutu munene libandi. Misa ba bengana na BCBG. Poza pourri. Misa pesi ba danser sa batu ba sida yo. Bogis peno fandi olobi penaka no nga na tekela wera nzembo. Et puis banzembo oyo lobaka série wana ba beta banzembo na yo za na ajini. Yo zanga na wapi? Yo Bogis yo sa nzembo zu peno fandi ko minzembo. Dobino bakomo mono ndire bakomi ko tala bino. Mutu loko Bogis oza na poto mais ndenge oza na oleka 3 caleçons te. So ko za ba caleçons belele mseza moko. Mais au fond de temps à combo ya wera. Oye batande basomba ka big gilet to kata masasamba etonda yo wana te. Basi bafinga ka yo munoko solo ndire toilette. Ofandi na yo, osala émission, obenga wera escroc, wera ko escroquer Bogis. Na tano social na poto na mbongo bafuta ka na oleka 1000 euros te économie. Mais ofandi o bana wera ke wera c'est escroc, wera escroquer mbongo, wera. Ah! C'est que ma camarade comme on le roi et comme on qui ndoki net c'est bien comme qui ndoki et comme qui ndoki famille à malamu bozana ngote okenda poto ya boleya oya na Luanda tozo tambusa basede no ya kokaba pa batu tozo kende kotambola papa zo tamwa misatu kilo leki longo elanga ta basede tozo kende ko betela batu ba poto kaba basede album osala bazo benga na biso nini ngo bo nani te papa bolimbisa kaka tia seri na ndako bana bayo kaka suka nango kena ko lia na nini na restaurant wa ramo ezana na sanatoire wana bakanga lo roti mutato msona mabeli donc ozo que ça va tout seul to mona kele msu muto yo akona lukela so problème to benga na ya ko bengana mais oyena yo na tevo leki yo Bogisi misa kala misa libandi yo mo misa le roi yazalo yo so ba télémission ka liboso ta ya et puis ça passer sur nous faut ça pena modérateur mo afanda pena o bena ba no pesa ba basija prière ba ba zo bonde la pena yo papa Shiraza malamwa mutasa le roi professeur le roi yo mathieu na podium mayemba et son maison ba ko tikolo espace yemba ko yemba na banani misa le roi préfet au fond n'est pas fongoli mu lokozolo ba tala veste munene nzoto zoko kasu bilambati side se lié nzoto dernièrement ba ote ko landa ministre moi ya kikuna bino so ba combattant suka no osumbi na bilamba diare comment eki mais au fanda otutanga komba wera otako yo tanga komba wera yo Bogis les chèques ba mission na Congo totanga ba mission yo ko tino l'héritier te so to bito tino l'héritier le roi to bomine vina yo yo to tino le bena nani bena leti nani ba to tino le ta mission ni non mon ta mission to tino le ati na maison me to tino mission ni yo boya ba nzemba wera na carrière na o sali wala la nzemba betela kwa téléphone yo za nzembo e mama le kwa machine à voter yo za ba nzembu wenge salama 4x4 nzembo ezaka kuna banzembo nyoso to basala ko bato babina rumba we binta bato na piste c'est nikide tata na omu tasala kango noko na omu tapesa ngo wera yo baka wera la banzembo te we mona mwasi na ko manzembo eso pela nzembo yo leti nzembo yemba dole ya sana saka yo te etanza ma papa Shera mona ka no ba uti ko bwela na mwasi na ye moya ye manzembo na zeto bato ba comprendre que via sole la momi habite yo yemba yango yo za nzembo yo la kata bese beja o nzembo tout fait quoi na yo totanga ndeti ba chengenge bazo bunda na bango libanda fongo la porte zo ya bientôt apesa mo makamu na bana jibe yo to kotanga ona nini bana mkeba yeba nono fuji bango na basale banzela na bango eke kitoko bazo bunda yo koma combattre poko kama kama musique te d'ailleurs lo balanga ke o finga wera tout fait mama na yo Bogisi mutasa na poto mbebo tela lo wa poto li bumantaba au fond na roka no loboke no finga o finga bat bana Afrique ba leki yo o mo le ga mission pas so ba kabela so c'est qui mission for cet album na poto ngozo sani
au combat combattant makama boke na ko affronter ko suko kene de diarrhée na diarrhée donc soko tcheka ba ningi sobo libumweleki side koma egi et puis est-ce que side no ya na diarrhée. Je regrette hein bato ba ko zo charge na mino tenene po ngabino bona mino pepele no mo kunde na ko fingela yote po eno liboso za na démarche bien ti papa masumu kuta kota donc so zo tambola mutazo kanto ndiye ngando mutazo ya to so nani elongi makasi loko luketo mongo mais esilité na kozongela bino boyebaka bato motu aoyo touche yoka na kotouche weka kota biso batrisha bazali mais okokufa ti okode ta motu monene babengana na ndaka weka nayebisa bato babengana na ndaka weka po exauce bande kolala te so amoni motu na azopike crise weka amoni ke mwana ndako ya kokufa likolo motu monene na yo abengana mpa na ye yango akomela problème motu monene nyama lelo na suki awa nayebika na kozonga vraiment yo lokolo meke esika bamekaka te okocomprendre mpo koyeba Christian Chibangu na profite kopesa message ya suka bon s'abonner toujours na Trisha Sénateur News TV balobi tozongisa bena makambo ndenge bolingaka malgré tout tozwaki trahison na ndenge Kinshasa ba trahir biso na façon bakoka kotrahir biso te mais tozokende kini na décembre tokoki na bango na banorme mosusu mpo deya tocomprendre déjà makambo yango biso moko na kini nde fo tosalela yango baabone na biso bolemba te bosabone toujours bosabone toza wana mpo na bino wenye muzika maison mère toujours en force bomonaki Sarah Solo autaki festival na Suisse azonga beti bato basepeli 10 jours kana Paris bato baka kokima ye wana zongi pour la semaine azana wenye muzika maison mère ya zate le roi mutu munena bogisa kima la poto puis Roger mwana mboka autaki Dubaï azongaki bientôt les archanges de Weranson na kati Angola tozana événement moko sopela Weranson mi pende na kati ya Ilia boko sentir nde bako sopela wera mi pende zo bana mu pende pena ba mwa salati string mais ezana aquarium bambisi ba otambola banda makambo ale banda na esala matiko sala masiko na kati Angola po bientôt na ozonga kini pona ke no relax est-ce qu'on a te vraiment makambo biso to sala akoto pona le roi de la forêt mbote na batutu o balanda biso surtout ba merci trop na papa na biso John Dux Longo ya tika biso te na bike kalate akozala pe na biso na nenga Angola poazo ya kotala ba empresa na ye po ya za empresario ba empresa na ya sala awa azo ya kotala yango kalate to kozane na Angola mote na mawa monzo lumière congolaise ya za bongo na rasta za bongo na ciment to so kena congolaise obi maison mawa monzo po l'équipe ba maison no za na congolaise beaucoup ta ya za wana donc na batu to na tanga komo ba rasta ba ciment ba zala kuna na kati na ba roi bilamba na bosani te petit na ngai aigle de la presse petit nanga aigle noir bambote na yo Platini toujours malgré tout poste non il y a classe na bossa na to tikala ah ba chanzara ba ko molem so ko malo Platini Simao na bossa ni tembote na ngai na José Muvunga babi po suki no za kitoko na kata salon choucha lumière dans Yende donc Christian Chibango réalisateur international. Bon séjour à toi, Nakata Luanda Amelia Mwanda, Babaza déjà awa. Bon séjour à toi. Babileka Bataba Michel Bakala Bilamala Bilamba. Leka Bataba Dona Elena. Donc Bambote Nayo, des choses à Nakata Mboka. Getty Malongi, la victorieuse des courtes jambes. Moi ça les taba nanga inga okalinga na gu. Bambote na musika na Kishasa koto zali. Zenaya Dajunai balobi ya diem voama patron voyou Zenda Dajunai ami kolo a chanza komika loka baso bazaka libanda pambote na yo boss 25 kata na kati ya kamfufu boss 25 kata bazalaka bongo na ba boss Steve Lufalanga Gugu l'américain noir ba boss tout ya kamfufu na pesi no bambote
na bosanité ko pesa mbote na ngai mbote na bino nyonso donc tozo bosanité ko continuera toujours ko pesa bato ba soutenir biso e manika tamfumbwa na kata congolaise bazala bongo na président Mboshili Passa na bola se viseur bino tout boza kuna na pesa bino mbote top 5 nyonso na pesa mbote donc ba mbote na bino président Badjo Muswahili charge bana shikore misalanga pe pitchen na zongo na kuna la pesi bambote do batutu ya salon la pesi bambote na bika na be mise bele na cité na koboa rara po choix ezati donc bana tout il y a les amis d'Atricha sénateur donc tango amutu basale liyo clair il faut komisaka bana na les amis d'Atricha sénateur donc bazana na bango nyonso Laura Alidor babi mwasa mukuse Laura Alidor bazaka bongo na Vanessa bazaka bongo do bino nyonso bozaka na Laura Alidor bana tout ya groupe na pesi bino bambote na bino merci.